Oui, oui, bonjour président. Oui, président, naza na kati ya marché central awa, naye kotelemaka place totelemaka na yo na sous-ciat ya la police awa, nde place natelemi. Natelemi kaka place tozalaki awa, sikoyo nazozwa image oyo président omona ndenge zandu esali. Ça c'est du vrai sabotage. Ya moke kutu te président, ya nko. Tala ba na ye oyo efandi yango wana. Soit disant batol aclôturaki yango wana. Engin wana so ekufa yango wana efandi wana. Ta abuki zando ame partie mosusu yango nyonso. Ba partie mosusu etikali akwesi kwesi ba nini oyo président ekolongwa ndenge nini? Président, oyo eza nko président, on peut même bakoluka ntango ya koréhabiliter yango na façon mosusu président. Baplace ya kotonga zando ezalaki ebele na nini kitoko bazoloba soki cité kitoko bakokende osala bamarché oyo alingi kosala modernisation ya façon nyonso alingi asala akosala kuna. Oyo président eza na babarre de fer moko oyo belge asala président, c'est incroyable ke nayebi te barre de fer oyo euta kaka likolo ekweya obeka bato basala yango na mokili président. Eza marque oyo bazosala yango te ya banani awa te, ya bachinois te. Ta ndenge adétruire zando président, akweyisi yango mais n'a rien fait président. Oyo eza nko président, eza destruction méchante président, vraiment franchement vérité. Et quand je continue à insister président, il faut pas croire na Ngobila na eloko moko te président, pardon s'il vous plaît. Tala zando ndenge ekomi président, nde akwesi kwesi yango na filme baparti moke moke parce que nini.